kombo na bino basato ya bule nzambe tata koyo tata molemo santo papa simokinda motanga nzambe na biso ya solo nini tokoloba epai na bino tozalaki na biso bakufi bosiaki kobeta biso mbate na bino molimo tolamuki tobongami toye mbango na ndako ya nzambe ya ntongo mpona koyoka liloba na yo po tosalela tobomba mokolo ya suka tozwa lobiko ya solo papa totangi mokanda na yo zamba na kote ezali monene nabengi bino basato ya bule bokita bolata ngai botemela makolo na ngai bolobela na monoko na ngai maye oyo ekobima epai na ngai euta epai na bino ekoyoka biso tobomba tosalela mpo mokolo ya suka tozwa yango lobiko eseko okombelo nzambe tata mwana molimo mosantu amen. Tata ya mama totangaki na mokanda na exode 20:17 kuna esika wapi tozwaki 10 komandima ya tata nzambe mibeko zomi. Tata nzambe ayebaki na kopesa bana Israeli mibeko zomi ezalaki na ntina pamba te esika bazalaki na Egypte na bowumbu bato na bato bazalaki na binzambe nzambe na bango bazalaki kosambela me lelo lokola azalaki yawe kati na bango libota oyo aponaka ntango abimisi bango na bowumbu esika bazalaki na Egypte esengelaki apesa bango mibeko bango nyonso batambola lolenge moko bayeba ete yawe oyo abimisi biso na bowumbu alingaka desordre te alingaka banzambe mibale te yango tokotala motema mokanda kuna ntango tozali kotanga mibeko zomi okomona nzambe azali koyebisa bana Israeli ezali ngai yawe nzambe na bino nabimisaki bino na mokili na Egypte esika bozalaki na bowumbu bokoki kozala banzambe mosusu liboso na ngai te ya solo lelo ezali bana Israeli te lelo biso bakimbangise esika nyonso na bana Israeli biso nde bakimbangise toremplace na esika wana tata molimo mosantu na koyela ye na liboso apekisaki biso maye nyonso ya mabe tozalaki nango oyo bakoko na biso bazalaki kosala komela masanga kolangwa masanga kobina apamelaki yango alobi te ngai na ye mpona kobikisa bino maye oyo bozali kosala yango te bolanda oyo ngai nazali kotinda bino na nzoto na ye ya mibale na nzoto ya papa simoki ya papa diange na kuntima abetisi te makasi su na mibeko alobi na discours dadie na ye ya le 2 janvier 1992 alobi toteyi bino tobombelaki bino eloko te nyonso totalisi bino me soki biso lelo tozali te bakoya kotuna bino batata ya bino batikelaki bino nini aresime mibeko zomi oyo nyonso to bible mobimba na makambo misato bolingo mibeko misala eske ngai na yo na mibeko tozali na bolingo tozali na misala tozali di komandima oyo tata nzambe ye moko kaka apesaki bana Israeli ye moko mpe na ntango na biso aresime yango na makambo misato bolingo mibeko misala batata ya mama esengeli ngai na totosa mibeko totosa malako ya tata nzambe tobanga kanda ya tata nzambe mibeko ezali ye moko nzambe soki tokotosa yango te ekozala biso pasi kuna mama ya likambo tokokende yango botosi pamba te na mibeko botosi eleki mbeka kotumba soki lelo bana Israeli bakendaki na bowumbu pokoko na bango Abraham azalaki kotosa maye oyo nzambe asengaki epai na ye tumbela ngai bambeka kata banyama nyonso bitene mibale bamonaki ndeke ezali nyama ya moke atumbaki yango bongo mobimba yango ememaki libota na ye ya bowumbu oyo lelo totangaka bana Israeli yango tolobi botosi eleki mbeka ya kotumba ngai na totosa mibeko tolekani na mokanda mibale totangaki na Esaïe 59 verset 1 à 3 na moto ya mokanda tata nzambe alobi makambo oyo ekabolaka bato na ye nzambe alobi na biso litoyi na ye ezali ya kosipama te loboko na ye ezali mokuse te mpo ete litoyi na ye ezalaka koyoka biso mpo ete loboko na ye ezalaka kopambola biso me soki tata nzambe akomi mosika na biso pamba te masumu eleki biso mabe eleki biso mingi tozali kosala esu volonté ya tata nzambe te tozali kotosa ye te na nzela basali na ye tozali kotosa bango te maye oyo azali kopesa bango bazali kopesa biso tozali kotosa yango te mpe tozali kosalela yango te totondisami na lokuta mabe nyonso azali kopekisa biso tozali kotika yango te
yango wana loboko na ye komekuse litoi na ye esipami tozali kobondela tala mpasi ekoti na mokili tala kufa tala bitumba mpona nini tozali kobondela me tozali kosalela mai oyo nzambe azali kosenga biso te tozali kosala volonté ya tata nzambe te tozali koyeba ye te ya lobi na biso totosa po ete apambola biso esengeli biso totosa ye po ete ayoka biso esengeli biso mpe toyoka ye tosala volonté na ye wana nde tata nzambe akoyoka baposa na biso mpasi oyo tozali komona na mokili to mpasi oyo tozali komona na banzoto na biso na bafamille tokomona yango lisusu te ntango kaka tobengi ye ntango ozali kopetwama mbala moko akoya koyanola yo mais soki azali koyanola biso te pamba te totondisami na mabunda totondisami na mbindo kuna tata mama ngai na yo leso tokotire kuna na mokanda na Esaïe chapitre 59 verset 1 à 3 totosa tosala mai oyo nzambe azali kosenga po ete ntango biso mpe tokosenga ye litoi na ye ezala ya kosipama te loboko na ezala mokuse te po ete ayeba na kopambola biso soki tozali na sembo te ngai na yo tobongisa tozonga na lingema aye koloba na ye susu atongaka moto te afingaka moto te asalaka moninga na ye mabe te eske biso tosalaka baninga na biso mabe te ndenge tovandi awa atako ngai mpe natemi awa nasalaka moninga na nga mabe te totongaka baninga te tobwakela baninga maladi te toloba maloba oyo te pesa baninga na biso mpasi mpe epesi yesu tombe memeli ye tension memeli ya liwa me babengi yokanga nzambe paster selo longi kengi mondimi eske wana ezali ezalele mondimi ngai na yo tozali kuna te esengi tozala sembo tozala bato tosalaka baninga na biso mabe te nde mpona kosukisa na kati alobi atalaka na miso mabe bato oyo nzambe aboyaka me biso awawa bato bazali kotiola tata molimo mosantu yo ozali kosala bango bakita ozali kosola bango osanganaka na bango esika moko bozali kosala kikamaraderi me bato wana nzambe azali koboya yo ozali kosangana na bango osefamiliarize na bango kasi asepelaka na baoyo batosaka yawe soki alaki likambo abongolaka maloba na ye te ata ndenge nini akokisaka yango batata na mama kuna na esika mama likambo ezali biso tolaka combien de personnes tolaka tata nzambe te tata molimo mosantu alobi ndako ya amphithéâtre atali na mokili mobimba alobi napesa yango bana ya bumu biso mpe tolobi ngeta papa tolaki yo tokosilisa yango nzambe apesi biso mpe tolaki ye tokosilisa yango ndenge yo lingeli kasi tolapaki ndani tolaki nzambe ya biso eske maye nyonso oyo mosali na ye azali koloba na biso ezali kokuta epai na ye tosala misala ya amphithéâtre tosilisa misala wana mpo te ezali na liloba na bana ya bumbu nazali na likabo na kopesa bango eske yo na ngai mwana ya bumbu mwana ya lubaki ozali kososola tala bitumba oyo tokomi nango lelo mpona likabo oyo nzambe apesi biso bato bazali na misu mine bazali komona likabo bapesi ya bana ya bumbu soki basisi yango biso topete tala bitumba tokomi na yango elaka topesaki mpe ya tata nzambe eske ngai na tokokisa yango eske tokokokisa yango yo mwana lubaki tata mama jeune fille jeune garçon mwana ya bumbu okokokisa elaka ya tata molimo mosantu esengeli tokokisa yango po ete nzambe na biso asepela yango wana na mateya nyonso toyoki mokoma lelo mama likambo tokokende na yango bonzoto ezala moke molimo eleka mingi pamba te ntango nyonso tokozala na posa ya nzambe na biso akoyanela biso mpe akopesa biso lobiko eseko tosukisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen totelema tobombe
prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous soumets pas à la tentation, délivre-nous du malin. Car c'est à toi appartient le règne, la puissance et le gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mona tata mwana pe tata molimo santo batata pe ba mama to la di matei na papa dia treleti kandi ya biso atei biso na mukande biso different comme na 1 na 17 azui matei na ye na mukande Isaïe 59 du premier verset au troisième verset et aye kosuka na Psaume 15 du premier verset pe au troisième verset batata pe ba mama to la di papa selo na bokeli nyonso. Mama na likambo toyela kana ndako nzambe na yo kalite mpona bongo na manangai swati na kola na makambo etali komina ko bomo kasi ebele toyaka tikaka kana kele mokima mona nzoka ndeza bomo mibeko epesamaki bandeko na biso mani Israel batosaki yango te osoki batosaki yango bele biso toza na pasi te batosaki yango lokola bazaki na confiance affaire nzambe te bato mibale kaka bakotaki na bakonzi bato mibale kaka bakotaki na nkembo nzambe alakelaki na bana nyonso bakotaki lelo ekeke ya mine ekeke ya suka epesemeli yo ntango yo kokota likolo te mpona nini nga na kokota likolo te mpona nini nini ekangi nga mpona mibeko yango na kozangela likolo mpona bisalasala nazanga nkembo nzambe alakisi nga yango na mibeko papa sela lobi na biso totosa kotosa nde likaka mbeka soki tokotosa nzambe nde tokomona biso na mokanda Isaïe 59 batangeli biso mokanda oyo mosakoli Isaïe ntango akomaki yango na bandeko na biso bana Israele mpo bango mpe bazalaki na mpasi kolela mpe kati na bango ezalaki bisalasala oyo biso tosalaka bango mpe bazalaki na kasi na kolela wana nde balobaki na bango boye bino boyebi teke loboko na Yawe eza mokuse teke ezanga kopambola bino elitoi na ye eza mpe mozindo te ete azanga koyoka kolela na bino soki aza koyoka bino te pamba te mabe na bino nde eleki maboko nde etondi bino na makila ya wana litoi na nzambe ezoyoka bino te batata na bamama lelo biso soki pasi ezali nzambe tozondela mabondeli banda tongo le 6 avril banda tongo ti 18 soki tokochange na biso bizaleli te tokokangamaka na makambo mabe eza na biso na lokuta tozali na moyibi tozali na bamontage tozali na kolia bato tozali na bikobo tozali tokolonga te loboko na Yawe kotombwana te po apambola biso me loboko na Yawe kotombama po apambola biso na baye bazosala posa na ye soki tokosala posa na Yawe te pamba kaka na pasi biso tozala yango tozali kolela azoyoka biso kasi moye yanola biso ezali
papa journaliste nga nde naza coach ya Bumbu Ngumba semaine oyo nazalaki coach ya Lubaki mpona kosensibilize bandimbe bayeba valeur ya likambo biso tozala Nzambe soko alakisi yo mosapi apesi yo mosala esengeli tomipesa nde mpona yango na déplace na tiki commune na ye na selile ya Lubaki ya moke po ete balamuka me na banza journaliste yo moko sentir elakisi ete bana baza na posa elakisi ete bana liloba na Nzambe ezwa place baza na posa bapamba nde ntina nga na yeli na kati na sika na kado monene oyo tokopesa papa ya amphithéâtre na ntina fermeture ya centenaire nga na zoloba na bana Bumbu tomipesa mobimba toboma mbongo na biso na banke ya molimo ezali amphithéâtre Nzambe atalela mbongo na biso ya bana Bumbu na kati na amphithéâtre po ete apambola donc nazosenga na mwana nyonso kidiba te kidiba kolo mwana nyonso ya Bumbu telema ngwi yebe te luka esimbele oyo ndenge bayebaka na télévision esimbele na biso papa silokima okenda Nzambe mpona ye na Bumbu biso numuro sala bisala sala yo olingi biso mpona ndako wana tokotika te tokosala yango kino ya sila Nzambe apambola bandimi nyonso ya Bumbu un jour balakisa biso mosala na histoire ya Kimbangisi peke ndako wana bomoni bala Bumbu donc tala souci ya ngai coach ya Bumbu. Bonjour papa journaliste kombo na ngai papa diatika wazola mabalomba bonheur awa tozali na selile ya Lubaki papa en tout cas motivation ezali ndenge tata mokonzi Bwele azosenga na biso d'abord boyokani fozala basika nyonso baza kotinda biso ya solo esepesaki mama pasteur communal kotinda nga na selile ya Lubaki nayaki awawa na boyokani na bana ya Lubaki nyonso nde yango ozali komonaka sensibilisation esalamaki eza mbala liboso te chaque samedi biso ezalaka na ngwema boye nde omoni toyaki tosangani tobaki toza na mata makasi po tosala yango moni mpe bato batondaki mpena ndenge ozwa komona yo moko wa journaliste en tout cas nazo kointerpele mwana nyonso ya Lubaki esika nyonso ozali tolata susi ya mosala oyo tata mokonzi Bwele ayebaki na kopesa epai ya mama pasteur communal na koyebisa bana ya Bumbu basalela ye misala ya fite ete tosala réflexionnement ya misala ya fite ete tobongisa ngo lolenge esengeli po mingi baza na bolembu balamuka na pongi topesa contribution na biso tosala misala ya fite ete Nzambe akoyeba ya kopambola biso pamba te mokanda na Nzambe elobi na Matthieu chapitre 6 verset 19 à 21 bonduka bomenga mokili oyo te pamba te na mokili oyo bampuku eliaka miyibaka mpe bapesi baliaka me tomibombela bosi na biso epai ya tata Nzambe nde na nzela wana tozosalaka misala mpona kosala misala fite ete tozali kobombisa nde bosi na biso epai ya tata Nzambe baoyo bazali kosala bolembu balongo na bolembu bakabela tata Nzambe po ete esika tokendaka kuna bolingo mbeko misala ezalaka te nyonso tosala yango awa na se ya ntango tuka papa eloko bakoreteni biso esi tobandi motivation to sensibilisation mpona clôture ya centenaire ya le 6 avril ya 2022 tozali yango ozomona ngwema ya kati ya selile tolamusi bato balamuka papa alobaki mpo tolamusa bandimi misala esalama mpo clôture ya centenaire tomata mpe ebele bana Lubaki mpe baza détermine tosimbani biso nyonso mpona kopesa maboko mpe ya tata molio mosantu mpo ete na clôture ya centenaire na ye bana Lubaki mpe tomona na kado na biso ya malunga mpe mosala ya kitoko mpe tozwa coupe na maboko ya tata mokonzi Bwele. Merci papa journaliste, Nzambe apambola bino mosala na bino ekende liboso, Nzambe apesa bino sagesse mpe intelligence mpe apesa bino bwania mpe molimo ya discernement, Nzambe apesa bino makoki po ete likambo oyo ekende mosika.